Edino imanje toko mona sito yo. Panja sango ya Congo. Ayo yo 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 yo. Panja sango ya Congo. Edino imanje panja sito yo yo. Panja sango ya Congo. Emission kitoko yeko talama. Panja sango ya Congo. Emission munene na kati ya Congo. Ozo pesi la masolo ya solo. Donc bisonya so simanango 999 panza sango ya Congo et dino image et dino image panza sango ya Congo bana Paris bana Londres bana Belgique bana Hollande bana Suisse bana Canada bana partout panza sango ya Congo et dino image bolanda yango po yango ezana makambo a solo et utaka na source Edino image papa, Edino image ye aswaka. Tina sous ata fin fond. Nyonso, pesa nga kaka eza e. Ezo nga nga kati. Te, ekozo nga nga kati te. Yonde demonstration no batu, nyonso ba fan tout. Balini pa mona demonstration, le pouvoir du père en fils. Babi papa na bino wako msa batu, babi zengi na ring. Papa na bino babi masoko ya, ebanga, masoko anzunga ebanga moto te. Donc ayepsa ye bango na Kinshasa. Soko anzunga ebanga moto te. Donc ayepsa ye bango na Kinshasa. Edino imanje toko mona sito yo. Panja sango ya Congo. Ayo yo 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 yo. Panja sango ya Congo. Edino imanje panja sito yo yo. Panja sango ya Congo. Emission kitoko yeko talama. Panja sango ya Congo. Emission munene na kati ya Congo. Ozo pesi la masolo ya solo. Donc bisonya so simanango 999 panja sango ya Congo edino imanje. Edino imanje panja sango ya Congo. Bana Paris, bana Londres, bana Belgique, bana Hollande, bana Suisse, bana Canada, bana partout. Panza sango ya Congo, edino imanje, bolanda yango, po yango ezana makambo a solo, utaka na source, edino imanje papa, edino imanje, ye aswaka, tina source, ata fin fond.